Covid eza guerre, eza langage codé. Ezalaki troisième guerre mondiale oyo balakaki biso na 1921 mpona moyindo azwa lobiko na ye. Covid, bakomi Covid. Na nsima ya Covid balakisi trait d'union. Soki trait d'union eza na kati ya phrase ezolakisa continuité ya phrase. C'est que phrase esili te. Tomoni première guerre mondiale ebandi 14 à 18. Deuxième guerre mondiale ebandi 40 à 45. Troisième guerre mondiale babengango guerre mondiale te. Babengango na langage codé Covid-19. Balakisi que guerre wana ebandi na 2019. Batie trait d'union entre Covid na 19. Trait d'union lakisi continuité. Guerre ebandi na 2019 mais na continuité. Na lingina lobano ya biso kombo ya Kimbangu elakisi mokundoli maimaso ya mabe oyo eza caché na lumière. Yango wana na kozonga ya Kimbangu na mokili vérité oyo nyonso oyo mondele ya bombaki mpona moyindo emonisami na miso ya bato. Lelo tozwi culture na biso te totiango place na makambo nyonso tomoni lelo mboka na biso komi na bafulu bawenze botami par-ci par-là. Pose nango oyo esali makambo wana nyonso ezali kobunga nzela ya bakoko oyo ya biso ya liboso ya yambo oyo batambolaki na mokili oyo. Continuité wana ememi biso lelo mpona R Kimbangu na 1921 alobaki moyindo akozwa bokonzi. Ezalaki moyindo oyo ya génération ya bapapa na biso te. Mpona Kimbangu alobi nakei na kozonga na 4e génération kasi ya bilenge mpona tolobela la vérité ya Afrika na mokili mobimba. Oyo ezalaki date ya libération ya moyindo. Mpona soki tozwi calcul ya 18 à 11 jours bakolakisa yo ke na kati ya Congo na 1965 première éclipse soleil esalamaki. Éclipse soleil esalaka 18 à 11 jours. Première éclipse soleil esalamaki na centre ya Congo na Congo na biso oyo tozali ebandaki esalama na 1965. Elingaki koloba te bana ya bilaka bakobotama na mabele oyo. Bonjour chers internautes d'Aya Télévision, bonjour, bonsoir, je ne sais pas l'heure à laquelle je suis presque Kangalouer, la ministre de la presse, bonjour de partout, et si Camille soit besoin, en tout cas, on est ensemble, il n'y a pas de souci, merci comme ça à mon boss Paul Daya depuis la France, merci beaucoup pour la confiance, on est ensemble, il n'y a pas de souci, et pourquoi pas dire un grand merci à Montréal, Dieu merci Maïma, l'homme à la taille de David Beckham. Merci de vous abonner massivement sur notre chaîne. Je suis presque un galoueur, la ministre de la presse. Vraiment, tout ça, on a 4 matépé, précisément, on a quartier Mutoto, de que le artiste, mon copain, et puis en même temps messager à Kimbangu. Il s'appelle artiste Zubande, Ndemtukusolane, Masolo, Ndeka Kizalaka. Déjà, dans notre pays, ça y est, un beau artiste. Bonne santé. La carte est qui met beaucoup pour la biso, donc nous sommes en forme. Artiste, de notre colobanamos nanga awa, usa messager à Kimbangu en même temps artiste. Donc tout le bélanon de massoulé artiste à banda à Zanani, donc le bélanon a me poussé vraiment à banda ba makambo ni parce que nous on a ndenge kaka na habité. Les bossala makam na bino ko bebisa bilamba boye je sais pas au le bebiso kana me pousser artiste pour que akenda parce akenda académie to yeleka boko tiko lo bandinga boko ko la mtu boko comme tu va inspirer to ndenge. Mais artiste définition non artiste c'est mon français. Artiste lobby et veilleur la conscience. Artiste azali messager oyo nzambe. Nzambe azali mutu oyo amona na kate. Mais atinda batu na ye bala kisa monene na ye pa ya mokili mobimba. Yango wana biso toza ba artiste totangami mpona tozongisa mutu mwindu na nzela na ye oyo esengelaki alanda. Nakoki kosuka mo muki wana. Ok, nandenge penza et nandenge obi artiste eza ko réveiller conscience hein, ko réveiller conscience ko réveiller conscience en banda on a âge nini kaka na kimokolo boy to ndenge ni yo kenda no académie te hein te na leka na académie a passé na académie mais art eza académie te art ezali nguya o tokutana nango banda ko botama ti kokola na biso. Chaque jour na vie tout ça na pesaka art même ko bota mazemi yango mokoza art
Ouais. Ya solo. Biloko nyonso oyo nzambe asalisa na eve yango moni na présence na biso tomoni bafleur bacouleur mokili yango moko likolo na bacouleur même biso bato toza bacouleur omona ke tozofaire partir na continuité ya makambo ya kibonzambe yango babengi yango art. Très bien. Chers internautes, fidèles internautes, continuez de vous abonner massivement sur notre chaîne. Abonnez-vous massivement. Never on a le bac sur le plateau. Je suis avec un artiste Zuba. En même temps, messager, il y a Papa Simon Kimbangu. Artiste, aujourd'hui, il y a messager à Papa Simon Kimbangu. On peut expliquer que son déminico, ma camarade, pour moi, tu as mon lili, ma casse. Il y a des pôles éclaircir bisou. Nalingi na lobano ya liboso kombo ya Kimbangu elakisi mokundoli mayemanso ya mabe oyo eza caché na lumière yango wana na kozonga ya Kimbangu na mokili vérité oyo nyonso oyo mondele abombaki mpona moyindo emonisami na miso ya bato lelo tozwi culture na biso te totiango place na makambo nyonso tomoni lelo mboka na biso komi ya bafulu bawenze botami par-ci par-là pose nango oyo esali makambo wana nyonso ezali kobunga nzela ya bakoko oyo ya biso ya liboso ya yambo oyo batambolaki na mokili oyo bayelaki biso histoire ya christianisme na royaume Congo na 1491 na 5e mois na biso Zingankuvu andimi kozwa baptême akomi Alfonso Ier de 1491 à 1921 ezalaki date oyo ya lobiko ya motu mwindu tokokisa tiki kacha 30 ans ya souffrance oyo bana Israël basalaki na kati ya Egypte biso nyonso tozalaki na kati ya Egypte ba noir ancien appellation ya Egypte eza équipate elingi koloba te tozalaki déjà équipe mais centre ya spiritualité oyo etambusaki mokili ezalaki na maboko ya babantu koko na biso ya mwasi mama Zinga California abimi Egypte bandeko na biso ya baegyptien oyo tozalaki biso nyonso kuna tosangisaki nzoto na mundele tocreye poso babengi métissage epai bakoko na biso ezalaki lisumu yango koko na biso Kifavita mama Zinga California message ya Nzambe eyelaki ye Nzambe amonisami kati na ye alobi mabele oyo ebebi ekomi na ntango bobima na mabele oyo bokende na centre ya monde oyo babengi yango Congo alobi boya wana bosala royaume na nsima bopesa royaume wana royaume a Congo elingi koloba mabele ya sika ya Nzambe yango wana bakoko na biso bamongo babengaki Nzambe a Congo mongali na suite ya kozwa baptême epai ya Zingankuvu na 1491 Fumu Kimbangu aye na mokili na 1921 atelemi ayebisi mundele ke l'homme noir deviendra blanc et l'homme blanc deviendra noir moyindo akozongisa ezaleli na ye uta ya mokili ya liboso ya bakoko na ye yango biso babantu nde tozomema kombo ya Nzambe Fumu Kimbangu na 1921 apesi prophétie wana soki tocalcule de 1921 à 1491 epesi biso 430 ans. C'est que biso babantu déjà tofutaki nyongo ya bana Israël oyo elekaki na kati ya Egypte. Mundele akangi Fumu Kimbangu le 12 septembre 1921 na Mazasanga. Bakondamné prison à perpétuité. Siko bakangaki bongo posa etini. Kasi kokanga ya Fumu Kimbangu bakangaki ye po ya lobaki ke moyindo akokoma mundele pe mundele akokoma moyindo. Bakondamné prison à perpétuité. Fumu Kimbangu asali 30 ans de prison. Na 30 ans de prison bamoni Fumu Kimbangu basudé na kati ya batono aside basudé abimi babwaki na fleuve abimi so komi na lutende le komona esika batiali abima na fleuve Congo anyata libanga ya liboso likolo netikani Fumu Kimbangu tomemi biso na lisolo na ye na kati ya histoire mundele aye kotangisa biso na partage ya faute na 1885 phrase panneau français la conférence à Berlin alobi que l'Afrique a la forme des revolvers dont sa gâchette est placée au Congo. Gâchette soit les placée au Congo, et gâchette soit les anakati mundu kiti. Gâchette ezalaki Kimbangu, pour na balo ba Kimbangu laksi molimo ya vérité. Vérité oyo yaki pona ebimisa mutu nyonso na masumu na kati ya mokili oyo.
na mundele ya ko comprendre message na ye Kimbangu balekisi vi na ye mobima na prison lelo ayebisi biso na 1921 ke moyindo ekozala tango mulai pona comprendre a rejoindre la maturité spirituelle na ye azongela ya ye makambo o esengi pona créer biso tobungi yango tokei na mibeko to ya colonisation ya bapaya pona lelo ekoma Congo ekoma République démocratique ezalaki na source ya souffrance ya bakoko na biso bamemaki toye komona Kimbangu amonisami lisusu na nzoto ya Mbuta Lumumba na 1960 Lumumba meme biso na table ronde mpona tozwa indépendance ya Congo. Sikoyo nakozwa artiste nakozwa indépendance wana ndenge Lumumba zwaki indépendance. Donc mpona bino vous croyez que c'était l'incarnation ya nani ya Fumu Kimbangu na kati ya Lumumba pour que a déclaré a réclamé indépendance wana? Ouais. Na ndenge nini? Pona Fumu Kimbangu elati kaka vérité de vérité. Kimbangu aye na kati ya Lumumba monisami na kati ya Lumumba telemaki pona lobela bosomi ya bandeko na ye bato bamoni yango Lumumba kozwa indépendance na 1960 na 1961 continuité wana ememi biso lelo pona Kimbangu na 1921 alobaki moyindo akozwa bokonzi ezalaki moyindo oyo ya génération ya bapapa na biso te pona Kimbangu alobi na kei na kozonga na 4e génération kasi ya bilenge pona tolobela vérité ya Afrika na mokili mobimba yango lelo moni biso bilenge tozosola masolo oyo totanga na classe te masolo oyo ezalaki message ya ye moko Kimbangu oyo alobaki na kati ya bilenge alobai nini masolo yango tozala poso toyoka ezalaki prophétie to nini masolo ya kati ya bilenge toyebi ke babilenge baosolola susu masolo yango te ndenge ezalaka toko masolo ya biso ya classe tobeta oyo batangisa biso tobeta yango te komaka bamakambo susu eza siko ndenge nini yango ezalaki prophétie epai ya Fumu Kimbangu to ndenge nini? Ouais, makambo nyonso esali lelo Kimbangu alobaki yango ndeti makambo nini ke covid ekozala to ndenge nini? ndeko pardon mpona mbala okoki kozela biso image wana te déjà azwaki yango nyonso covid elingi koloba nini mo covid yango moko totiango entre parenthèse covid ezalaki système ya négativité mondela yaki nango na mokili mponi boma mutu mungi batindi système wana ya virus base propage yango na mokili mobimba mpona basilisa loposo mwindu na mokili mona na lisusu te na kotinda eloko na bango wana mais bango moko bazalaki au courant te oyo ezalaki date ya libération ya moyindo mpona soki tozwi calcul ya 18 à 11 jours bakolakisa yo ke na kati ya Congo na 1965 première éclipse soleil esalamaki éclipse soleil esalaka 18 à 11 jours première éclipse soleil esalamaki na centre ya Congo na Congo na biso oyo tozali ebandaki esalama na 1965 elingaki koloba te bana ya bilaka bakobotama na mabele oyo deuxième elembo eye kosalama na 1983 elingi koloba ke esprit ya bana bilaka esi ebotami na mokili ya bakoko toye komona troisième oyo eye koannonce kozonga ya Fumu Kimbangu na kati ya bilenge oyo bayebisaki biso na 2001 ke ezali suka ya mokili to fin du monde. Donc 2001 ezalaki fin ya système elobi nini makambo nyonso oyo ezalaki le contraire ya Nzambe oyo mundele ayaki na yango mpona eboma mokili na biso oyo tobengi Afrika. Mais na 1921 Kimbangu alobaki te guerre ekoya wana ekoya bato bakobika na guerre wana ezali Congolais pe Afrika mobimba toye komona guerre ye mokili babengi yango na kombo ya Covid. Donc Covid Covid eza guerre eza langage codé ezalaki 3e guerre mondiale oyo balakaki biso na 1921 mpona moyindo azwa lobiko na ye Covid bakomi Covid na nsima ya Covid balakisi trait d'union soki trait d'union eza na kati ya phrase ezolakisa continuité ya phrase c'est que phrase esili te tomoni première guerre mondiale ebandi 14 à 18 deuxième guerre mondiale ebandi 40 à 45 troisième guerre mondiale babengi yango guerre mondiale te babengi yango na langage codé Covid-19 balakisi yo ke guerre wana ebandi na 2019 batie trait d'union entre Covid na 19 trait d'union lakisi continuité
guerre ebandi na 2019 mais na continuité. La continuité ya guerre wana ememi biso lelo ti na 2021. Tomoni yango na mokili mobimba pe awa na Congo. Bato bakufi na lisolo ya COVID-19. Basa maladie ye na mokili se propager partout na monde. Mais tomoni awa na miso na biso ba l'État alaki yango mais tomoni réaction ya liwa nango te. Bon, artiste, ndeti pona bino ondimaki pona bino ozondima te que maladi on a pas obiti siko eza nango bazo exiger ka kolata ba cash ne c'est que bino bolata cash nete hein ke ngai na kolata cash nete par rapport ya nini biso toza na kati ya laka cash ne ezali signe ya franc-maçonnerie o babengi elimination ezaki science oyo mundele asalaki pona a contrôler lisusu cerveau ya motu mungi tomoni na continuité ya maladie wana ebandi na 2019 ememi biso lelo toza na 2020 ezokende vers fin na komona na biso moko mokili nde ezokende tozomona ke maladie oyo ezokende kosala continuité nango ntina 2021 soki maladie wana esali continuité ntina 2021 toretenir liboso 19 oyo bapesaki biso code ya guerre ezalaki chiffrement oyo ezalaki caché tozwi na fitiri nango tozomona 21 oyo toza kokende kolanda mais na miso na biso tozosentir toza kopresentir ke maladie wani kokoma ti 2021 mpona toza na presque na fin ya calendrier na biso soki maladie wana ekomisi biso ti na 2021 tozwi 19 na 21 oyo eza invisible eza chiffre wana eza invisible mpona tomoni yango te soki tomeki kosangisa 19 na 21 ekobimisela biso code ya 1921 na 1921 ningi koloba ke lobiko ya bayindo esi ekoki yango wana mundele amoni suka na ye ya système bayaki kotangisa biso na biblia balobi ke apocalypse mundele abengaki yango apocalypse par rapport ya nini apocalypse ezali fin ya monde te mpona soki apocalypse ezalaki fin ya monde mais lelo na technologie nde balobi eza koavance balingi batekela biso lisusu ba Samsung S9 te S9 ezalaki seke eza continuité ya mayele ya moto asalaki Samsung batekeli biso Samsung F9 elingi koloba ke mokili eza na continuité mais fin nango ezali par rapport ya système elobi biloko nyonso oyo esalamaki ya négativité oyo mutu moyindo akokaki kosalela te yango wana bango bautilisaki mwana babengaki yango fin du monde. Donc apocalypse elingi koloba kaka ke fin ya ère chrétien mpona bango moko tolanda discours ya curé Jean-Marie Vampère na cathédrale Notre-Dame ya Bruxelles asala interview na ye alobi ke religion christianisme ezokende kokoma na suka soki religion christianisme ezwi fin mpona Jésus ye moko oyo baye koenseigner biso na Bible Jésus azalaki chrétien te Jésus ye moko azalaki judaïste religion christianisme ekokufa bango nyonso bakokende refuge na religion judaïsme mpona eza esika Jésus oyo ye moko abikaki mpe ye moko awutaki soki totali na Bible bayebisi biso na Marc 6 verset 3 bayebisi biso ke Jésus aza na famille na ye Joseph Jésus azali fils ya Joseph na Marie aza na baleki na Égide Simeon mais toke na religion na baeglise oyo bimi lelo zingazinga balobi église de réveil baye kote ya biso ke Jésus Christ azali mwana ya Nzambe soki tolingi toloba Jésus Christ azali mwana ya Nzambe Nzambe abotana mwasi na voilà très bien Nzambe abotana mwasi nani donc pona bino nani Simon Kimbangu aza Nzambe na bino Jésus Christ na bino Simon Kimbangu azali Nzambe na biso te Nzambe oyo bakoko na biso babelelaki ezalaki moi mpona koko na kobima ya moi koko nyonso yangumbamaki mpona moi elakisi bomoi yango omoni ke moi soki ebimi makasi etindelaka biso mvula soki enoki na suka ya mvula tomonaka moi engali makasi mpona ebotisa bafleur mbula na français soki tolandeli yango na monoko bapaya mundele abengaki yango la pluie ezali mwana mwasi eza na genre féminin soki tozongi na mokili babengi le soleil ezali mwana ya mobali
balobi la terre azali mwana ya mwasi, terre ezali mama oyo esimbi mokili oyo, pona papa ezali moi. Koko na ngai ya liboso abelelaki nzambe na mikanda te, yango koko ayebaki kotala gonga na moi, na kobima ya moi nde ezalaki source ya energie oyo ekotambusa mokili mobimba. Moi ebimi bakoko babengaki yango bomoi, yango koko angumbamaki liboso ya moi. Ayebi moi soki engali makasi ekoti na mvula, mvula ezali ba germe oyo ya croissance esalaka na mokili ke omona lelo libanga ebota, mutu abota, mabele ebota, euti na kati ya moi. Yango wana bakoko babengaki yango bomoi. Très bien. Bomoi. Alors na arrivé à Jésus-Christ et pas ba chrétien. Au monde on dénini, au monde kezeli kamoko ya lokuta ezaka histoire mo ba invento ton dénini. Arrivé à Jésus-Christ ezali solo na biso kimbangu. Pona kimbangu na koya na ye na mokili yango tomoni lelo système négatif nyonso emonisami na miso. Na kokola na biso. Je parle de Jésus-Christ. Oui. Nazoko masiko esika oyo. Oyo abotamaki epa nani parce que lobi que maman ya maman moi sans Nzambe nani osuka ki wana Vierge Marie par rapport à la Bible, ange apparition ange à tout abisieux que kobota mwana tuni comment ça va se passer, ange lui répondra par rapport à l'aide à Saint-Esprit et Marie conçue Marie comme un zéni, c'était lui zemi ya Saint-Esprit. C'était ça. C'était seulement de la route où le sauveur et l'humanité, Jésus-Christ de Nazareth, pour Bimalamboka. Mais bino, c'est que nous ne comprenons pas. Bon, comme ça, nani Simo Kimbangu Nzambe, vous commencez à barater bolobi Jésus-Christ avec qui pour na mindele, nani bantu na bino nani papa Simo Kimbangu avec qui pour na batu mwindi. Biso to dynamique, merci pour la question na yo. Yango nazozongisa yo. Ezali papa Simon Kimbangu te. Biso tobengaki ye Fumu Kimbangu elakisi nini mokonzi. Mundele araye na colonisation na 1491 nde na ebisio. Yango wana lelo bapesi wana biso 5e wana biso baptême. Oyo babengaki Alfonso Zingankuvu pardon. Bapesi ye baptême na 1491 pa ba portugais. Azui kombo ya Jao Premier. To Alfonso Premier. Pouvoir ya bakoko na biso ba indo elongwe kati na ye pona to changer kombo. Donc ya kombo ezaleli ya mutu na mokili ya molimo na mokili ya musulu. Ba kombo o biso to zui lelo ba ebisio disolo ya Jésus Christ yango ba memaki biso na baptême. Lelo ngai na yo to komi ba Christian, ba exaucé, ba Samuel. Soki lelo kaka tozongi na image ya Jésus Christ oyo beteli biso disolo wana. Soki tozongi na mboka na bango okomona arabe to juif to français na kombo matondo azalaka te. Elingi kolobaki lisolo wana ezali ya tribu moko boye. Balobi lisolo ya 12 tribus de Juda. Biso to ba judaïste te. Nous sommes de Bantu. Bantu elingi koloba nini? Mutu oyo azali na mayele ya bwania pe bonsomi ya mokili. Yango moni koko na biso aboyaki kolamba biloko atia hormone na kati. Pona koko azalaki ne mutu oyo azalaki na bwania na mayele ya kotanga biloko ya Nzambe. Yango moni koko na kosolola na biloko ya Nzambe, koko azwi bwania oyo ewuti na kati ya mbila. Nzete ya mbila ezali nzete moko, mais nzete wana ezali na puissance ya tourbillon. Tourbillon eza na code ya chiffre 9. Na kati ya nzete ya mbila mutu esaleli biso ba transformation ya biloko ebele oyo lelo toza ko utiliser. Oyo toboyaki bakoko wana. Tope toboyi bakomona bango na partie ya christianisme. Donc christianisme ereye kopesa biso baptême. Baptême elingi koloba nini? Kolongola mayemaso oyo ya bino ko imposer oyo ya bango. Baptême eza imposition. Tomoni na 1973 la 28e sommet ya Nations Unies, président na biso Mobutu oyo ayelaki biso drapeau ya flambeau. Drapeau ya flambeau ezali elembo oyo Mobutu ayaki kolakisa ke lumière oyo ekopela na Kongo ya sika eza epai ya bapapa na biso te, eza epai ya bilenge. Ngai na ye napesi bino flambeau, liboko esimi nzete ya moto, bokende kotala nzela, biso bapapa tosuki awa. Biso tobungisaki kibonzambe. Bana na biso oyo ya sima
bakonyo koma makasi mais nzela eza kaka epai na bango. Toye komona Mobutu na 1973 na 28e sommet ya Nations Unies aye koloba pona authenticité. Mobutu aye kosenga biso to recourir vers bancêtre. Bancêtre na biso lingi koloba nini? Bancêtre zalaki bakoko oyo bazalaki liboso na biso na mabele oyo. Mobutu aye koloba na terme oyo. Alobi, l'expérience zaïroise s'est forgée à partir d'une philosophie politique que nous appelons aujourd'hui authenticité. Authenticité ezalaki arme oyo enge koboma nango mutu te na batu bakufa po na tozwa lobiko ya mutu mwini. Authenticité ezalaki kaka kolakisa biso ke mutu moyindo po na lelo yo ocreye nde bakoko na oyo ya kala bakreaki esengi biso tosala kaka recours epai ya bancêtre wana. Recours elingi koloba continuité ya cerveau na bango ya makanisi na bango tochango en place na tina te moyindo abima na souffrance oyo anyokwami utama mokili ya mbala ebele. Mobutu aye koyebisa biso nini? Alobi authenticité oyo ana ezali conscience oyo mutu mwindu efale asala pona a représenter bancêtre na ye na bavaleur culturelle na ye nyonso. Toye kotanga na kati ya histoire mundele atangisi biso Royaume Congo. Aye kobetela biso Royaume Congo bakoko na biso bazalaka bazoba. Koko na ngai na yo azalaki mayele te. Alobi koko na yo alataki matiti pona akende chasse. Donc koko bilamba na ye akor ye ayebaki kibonzambe. Koko alataki elamba na musala na yango. Toye komona koko alataki tisi rafia. Tisi rafia ezali tisi oyo euti na kati ya mbila. Na kati ya mbila koko ayebaki ke ekobimisela biso bilamba. Elamba wana eti lokumu nango ezalaki liboso ya Nzambe komonisa monene ya Nzambe na kati ya mokili mobimba. Yango koko ayebaki na kobima ya moi fo biso nyonso tolata tisi rafia pona tobelela kombo ya Nzambe. Soki tolingi tokota na kati ya zamba toko utiliser munduki te pona nyama oyo toke kobomba kuna azali naturel. Tokozwa bela biloko oyo ezali na composition ya nature. Yango koko akotaki na zamba alataki matiti. Koko alataki matiti te pona alakisa yo ke azangaki bilamba ya kolata. Koko alataki matiti pona yebaki mokili ya Nzambe ezalaki naturel. Makambo nyonso tokosala na kati ya mokili ya Nzambe po ezala naturel. Na kati ya zamba pona koko asolaki na esprit ya zamba ayebaki na kokota ya zamba pona zala na symbole ya zamba. Pona na kozala na symbole ya zamba Nzambe akopesa ngai nyama pona nabikisa ya yebatu oyo akelaki na bwanya na mayele. Lelo tomoni yango na bilamba même basaleli biso. Jamais okoki kolata costume okende kobongisa camion. Pona obongisa camion foza na tieni oyo eza réservé pona mécanique. Yango bayi kolobisa yo ke mundele compréhension to connaissance nyonso asali na mokili. Base nango eutaki na kati ya Congo. Yango wana Congo ezalaki peuple oyo ememaki kombo ya Nzambe. Pona bakoko babengaki Nzambe a Congo. Nzambe ya munene, Nzambe ya nguya. Lelo biso na Congo tobungisi kombo ya Nzambe. To continue na kati ya colonisation. Lelo babenga biso ba chrétien. Lelo tozwa bakombo ya ba exaucé, ba Jacob pona continuité ya colonisation. Tomoni kobunga ya kibonzambe na kati ya biso batu mwindu. Bakoko na bwanya na mayele bapesi biso message oyo tobengi hymne national. Hymne national elobi loyembo ya lokumu pona loposo na loposo. Toye koyemba hymne national na biso. Na hymne national na biso balobi debout congolais. Balobaki debout congolais par rapport ya nini? Congolais ezali peuple oyo ezali na kombo ya Nzambe. Na Congolais na kobunga kibonzambe yango lelo oyo moni ke bafulu emonisami na misu ya batu nyonso. Très bien. Artiste, non seulement aux messagers à Simon Kimbangu, on a eu à parler, c'est quoi démonstration artistique, tout comme on a, parce que je vois déjà un tableau ici, dessiné Nani Simon Kimbangu. Masalongo la plana mana uzongo. Babiloko ezazazaza zinga zinga nango awa, uko expliquer du Montréal soki nini déjà toko sala na biso la section moi art ndenge osalaka et puis
Très bien. Ah, artiste Azola Xabiso. Ndenge basalaka ketch wana ketch ezaki nango normal ezaki nango normal o abeti beti ba art en même temps temple si je peux dire place moko eza réservé et pas papa Simo Kimbangu na ba carte je sais pas tant vraiment ils ont qui parce que comme na souk émission na biso artiste ebisa biso o na mukuse vraiment parce que nous sommes arrivés à la fin de notre émission il a kisini ni ba pe papa Simo Kimbangu et tout déjà to moni aroti ko bete la biso déjà en tout cas Ketch moko kitoko makasi, kitoko vraiment, en tout cas kitoko. Très bien. Expliquez biso temple, je sais pas si c'est les temples sont ni expliquer biso. Ouais, awa balakisio kimbangu na kati ya Afrique. Na kati ya Afrique, nazongisa kio na message. Ya partage ya Afrique na 1885 la conférence à Berlin. France Fano lobby l'Afrique a la forme des revolvers dont sa gâchette est passée au Congo. Gâchette est dingue pour le barnini. Gâchette est un langage codé. Balinga ba ya kisabiso ke kibonzambe oyo kotambusa mokili mobimba ekouta na Congo. Biso nyoso Europe to mikili nyoso ya poto tozozela bozongi ya mobikisi me akokitane na Congo. Po na Congo nde zali peuple oyo batambusi komo ya Nzambe na mokili mobimba. Yango tomoni kimbangu na kati ya Afrika totie munene na kati ya Sanja dikolo na ye tokomi écriture moko boye o ezali écriture o bakoko na biso tokokoma na mokili ya lobi oyo babengaki na Chikongo ezali écriture ya batu mwindu oyo ekokoma na mokili mobimba moyindo nyoso na mokili ayeba écriture na yango wana babengaki yango na kombo ya na Chikongo tolingi kokoma nini wana na message tokomike ngonga ya bakoko ngonga oyo ezali ya bakoko yango na ngonga ya bakoko omoni tobimiseli yo elongi ya Kabila totie elongi ya Thomas Sankara longi ya Mbuta Lumumba Bob Marley le roi Vitankanga tomoni so na biso baindu oyo ya mokili ya molimo na mokili ya musuni omoni drapeau oyo to libanga oyo tose yango tout eza entouré na noir noir ezali couleur moko eza kolobela invisibilité na kati ya invisibilité bakoko nyonso oyo baza na kati ya invisibilité yango tobimisi bango na kati ya Afrique awa na kimona meso mwene tomoni na message ya Bob Marley aye koyebisa biso freedom donc Bob Marley toye kosa le titre daye tomoni azali réincarnation ya Fumu Kimbangu aye na nzela ya miziki pona azongisa mutu mundu na nzela na ye ya bonsomi Bob Marley azali mutu oyo poso na ye eza mélanger na deux races Bob Marley azalaki na papa anglais pe mama na ye azalaki bantu na Bob Marley aye kolakisa biso couleur ya liberté couleur grise oyo lingi kolobake toboti na mundele aboti na biso pona Kimbangu wayebisaki biso ngonga na ngai ekoki na mokili bobundisa mundele te tobota na bango babota na biso mais na kati ya mundele ye moko akobimisa vérité oyo babombaki pona mokili mobimba ezwa kimia oyo yandaki kosenga pona lelo. Voilà, DJ en tout cas ngongeki vraiment tozo kima na ngonga toro komelo vraiment artiste toro yela vraiment en tout cas mobimba pour expliquer biso ba nani ba Joseph Kabila ba nani ba nyonso wano expliquer biso vraiment message no suka pona ba bantu nyonso o ba rolanda yo na à partir émission message na ngai ya suka pona ba bantu nyonso bazolanda ngai na journée lelo to wuchi kolanda information na TV balobi gouverneur na biso Jantiningo Bila apesi ordre ke fo batonga monument ya munene na ville ya Kinshasa pona Fumu Kimbangu oyo message ya lelo otomo ba uchi kosola la concertation bapesi ya biso flash lo na TV toyoki yango mokili mobimba yango bayebisi yo ke message ya 1921 ngonga nango yango ekoki ezali ngai na yo esili nango ezali centenaire ya message. Ok, bambote na yo na numéro de téléphone pour na ba message msuso bazali banda. Na pesi bambote na ngai na bandeko nyonso baindo oyo babundeli vérité oyo lelo ekomi na suka. Na pesi bambote na baindo pe oyo bazali na kati ya mobunga na kati ya message oyo. Na kolanda message oyo meka ope ozela okanisa cerveau na yo oye bangonga nini tokomi nango.
Numéro ya téléphone ya Club Bantou ezali 089 2200 168. Mutu nyonso aza na posa ya kosola na biso makambo oyo na pesi numéro 089 2200 168. Na pesi mbote na Congo mobimba pe Afrika mobimba. Merci beaucoup artiste Zuba. Cher internaute, Boti Kolanda émission na biso kitoko, tosolola kina messager ya Papa Simo Kimbangu. En tout cas, je vous rappelle que toza na commune à Matete, na quartier Mutoto nde pa yop to yaki koluka artiste Zuba pour en parler beaucoup plus na musala naye. Donc vous avez compris que si l'ina noté masolé belé vraiment à koyeba sur notre pays beaucoup Bantou Mindele, donc Torozongela Lisusu. Je vous dis merci, c'était presque un galoueur Miss de la presse. Merci de vous abonner massivement. Retrouvez-moi très prochainement avec un nouveau numéro. Ciao.